Hello la famille, bienvenue sur Congo Kiss Beyond TV. Mboto bana Congo Kiss Beyond TV, bienvenue na chaîne na bino makambo, chaîne Impact P Doja Danger. Merci na fidélité, merci na amour. Merci de vous allez toujours s'abonner massivement. La chaîne oyo ezoyela bino l'actualité musique congolaise en temps réel. Pour ceux qui ne me connaissent pas et ceux qui me connaissent déjà, je suis le youtubeur, ton youtubeur préféré. C'est ici que ça se passe. Ici, c'est la chaîne d'actualité, chaîne de makambo, chaîne Impact P Doja Danger. Ici, on dit la vérité pour le bien de l'humanité. Nous sommes de retour, on va dire toute la vérité. Koffi Olomide qui annonce enfin la date de Hippodrome. Mankionato, Mankionate. Toke na site, na juillet, ba la programme ata mon côté. Est-ce que si tu reposté, est-ce que procédure ya reposté événement ezalaka boye nde Koffi ake nango? Akokosa biso to nde nini? Alobi ke billetterie ezofongama le 14. Bakoselaka mokolo makambo te. Mokolo ekóma kaka, ata okimi yango nde nini, ekóma kaka. On va en parler ici. Fally Ipupa qui règne en maître. Je vais vous dire un truc sur Fally que j'ai remarqué. Et on va parler aussi de ces différentes nominations. Fally est nominé à Trace Award et nominé au Kora. Je vais vous montrer à la fin de cette vidéo comment vous allez voter. Donc, restez jusqu'à la fin de la vidéo pour voir comment voter. Fally Ipupa, Trace Music Award et au Kora Award. C'est important que vous sachiez comment voter. Donc, restez jusqu'à la fin de la vidéo pour voir, jusqu'à la fin de l'émission, pour voir comment voter Fally Ipupa pour ceux qui ne savent pas. Et on va parler de toute l'actualité, des plis, Mokonzi Mafinga, finga bêtise na niveau. On va en parler. Les artistes congolais ne comprennent pas le rôle de l'image. Koto bakangisi Mzee Kindingu. Toute l'actualité, koto Ferre Gola babeti mbata na mbongo. Ferre Gola ndima bete mbata likolo ya mbongo. Pas Jean-Pierre Liaou. On va en parler et on va parler de toute l'actualité. Prêtez-moi l'oreille parce que je vais dire les choses sans faire de détour, s'il vous plaît. S'il vous plaît. On va dire les choses sans faire de détour, s'il vous plaît. Prêtez-moi l'oreille, mettez les likes, partagez, abonnez-vous. C'est toujours très très important. Big dédicace à toi. RK Redi Keme na kati ya Grenoble, président Pacheli Patie Kona Lyon, Frère Adi Massamba l'italien noir, Ligi Kalm Tatikangu na défaut, Priscilla Eluta le cœur d'Arman Oneto, vieux nanga na kati ya Cologne, ya yo angwana. The one and only, Maman Nene Adam, mère Asungaka, Ozo yambanga te, mère yambaka, yamba téléphone, yambaka et ça la bien. Big dédicace à toi aussi. Jara Dalouz, na kati ya Lille, ya yo angwana, mon vieux Olaf Voka, groupe Vomac, na kati ya Angola, ya yo angwana, mon vieux Nickel Voka, na kati ya États-Unis, big dédicace à toi aussi, et à toute la famille Nimi, Prince Nimi, Olivier Nimi, mon vieux Christian, Doudou Nimi, à vous aussi, et sans oublier Coco Dilasso Opéra, mon vieux Décosse Mukoko, mon général Djene Djene. Eh, ya yo angwana. On regarde d'abord cette vidéo, tozoni na pas décortiquer, parce que son impact pe déjà danger. Je vais vous montrer pourquoi Fally Ipupa aboyaka kokangisa bato mosusu nde ba Mzee Kindingu. Bolanda vidéo bien. Nayebi ke bo comprendre yango te, mais on va analyser après. Toleka. Alors neti papa na biso Fally akima bagenre ya kobambaka ye mbongo na elongi mpo ezalaka respect te, baje Voilà, neti bo azobamba nde papa mbongo na ndenge mabe te, mais suka nango azobete bambata lokwa ya mwasi na ye. So ezalaki ya papa Fally, bobike oyo mobali. Voilà, tala boye, siko bobengaka oyo Fally deux fois deux fois boya papa Hervé, bolobani bambata boye mpe na podium na ye moko. Voilà, papa Hervé, pesa respect, boya baje oyo. Tala papa Hervé akimi na suka bi. Pesa bawarrior mbote place baza, balanda mpo bango mpe bawarrior. Napesi wana bakoko na ngai, bango tu napesi bango mbote. Otanga bango te. Kasi olobi bawarrior, napesi bawarrior mbote. Oyo koko na bino, donc père, c'est le père. Bango bayebi ke so ngai nalaki te nde makambo na bango le mosusu eza pe te. Bango bakoko na yo, bawarrior bakoko. Bakoko baza banani? Bakoko baza banani? Bano mwana no aboti. Te, bakoko baza banani? Bano mwana no aboti. Siko bawarrior nani aboti bango? Bawarrior sango te, oyebi ke yo place no eza susu awa te, yo faut koma ministre de la police. Ah, c'est pas possible, c'est pas bon. Mais faut bayebaki ngai naka na problème na bango te, nasekaka nde fort. Naka na problème na bango te. Bango na kobundisaka Fally. Te, ata wana aza mwana, na kobundisa ye ndenge nini? Koffi alingi Fally te, oza motema mabe vis-à-vis. Oyebi ke bato nayebi te, enfin ve yo faut zala. Koffi Olomide, il faut zala. Bon, net Ntango oza vivant. Net acte nini oyo nasi nasali bango? Fosilisa makambo ebele ntango oza nanu vivant. Nabi net acte nini oyo nasi nasalaki oyo nabundisi motu nani? Net acte neti nini? Neti nini? Concert afali ata moko okenda te. Ah, oh, boni babeta na showbiz, nakendaki. Wana ya kala. Abeta. Fally azobeta na U Arena, osali message ya soutien te, tout Mais ça. nalobi Ferre auto invité nga te. So invité nga te, nakobanda kokanisa idée oya ndeni. Oyo oyiba bango moto pamba. Allez, tous en direct. On est en direct, messieurs et dames, avec Koffi Olomide. Nous sommes en direct. Allez, on va prendre. Eloko wana olobi yango te. Ya. Eloko mo tolelaka, olobi yango te. Oyo nini? TV eza radio te. Milinga kuta ezobima nde tolobaka makambo na yo oyo oyeli. Toye sikoyo jour o Ferre il faut abeta concert. Bafongolaki ba porte déjà à partir ya 10 heures. Porte efungwami. Bato bakoti stade, ba stade esanzi. Na nzoto ya Ferre solo ya miziki, stade eza egangi. Stade etondi, place ya kotia likolo eza lisusu te. Tout le monde voulait entrer. Bazo vérifier Ferre na luketo, est-ce que alati eloko to alati te? Po mongongo ezokende, bazokanisa lokola batiaki CD, CD te. Est-ce que Ferre yango alati eloko na luketo pa? Bato azokoma. Bato baye koyeba, ba vérifier abi Ferre akosaka bato na studio, est-ce que ako reproduire? Parce que test ya bato ya Bumba ezalaki: est-ce que Ferre, tu seras en mesure de reproduire exactement makambo oyembaka kuna? Yo okosaka biso ke yo oyembaka bien. Ferre oyo okosaka biso mingi par rapport à moninga na oyo okosaka biso. Donc Ferre, yo olataka biloko na nzoto. Bazo vérifier Ferre awa, eloko eza te. Contrôle ekomi fui lokola ya barrière. Est ce que Ferre alati eloko? Sango ndenge ozomona, est ce que alati eloko? Baotunana kaka, est ce que ozomona ye bambunza ndenge balobaka, ozomona ye ndenge azali wana, alati, azina eloko, azina eloko, azina eloko te? Ferre amati na stade. Bandeko, TV eza radio te. Est ce que Ferre ayembaki? Est ce que bato bayaki? Est ce que esalamaki te? Précieux Muyoko sakana na nzoto. Tiela bango mwa ba séquence, tozonga tosilisa. On va recevoir des invités pour le débat. À tout à l'heure. Faisons le tour des réseaux. Nous allons d'abord avant d'arriver au vif du sujet, nous allons d'abord parler de cette histoire de Deplick. Ça s'est passé, ça fait 3 jours déjà. C'est le 3e jour aujourd'hui. Mais j'en ai pas parlé vu que je n'ai pas encore fait d'émission et j'aimerais bien en parler. Déjà, Deplick a tort. Pourquoi? Parce que Deplick est en train de faire ça sciemment. Alors ça, on en co. Ayebi que lelo na ki lelo ba enregistrera mutu. Ayebi yango. Depuis quand moi mukete a mukolo. Pour ma musu asala na vie balakisi yango te, masala yango quand même. Donc a moi mukete ayebi que soko benga na mutu, mutu ako enregistrer yo. Tellement que baza na problème ya compréhension ya rôle, ya image. Ils s'en foutent de l'image. Bakanisa que musique etambola nango kaka na ki voyou bongo, musique eza nango kaka eloko moko kaka ya ba voyou, et cetera. Eza problème ya place oyo ozwi éducation. Parce que okoma no mpe okomi na mbongo, mais soki ozwaki éducation de base te, ozala no kaka mutu moko ya mosenzi, mais ya mutu ya mbongo. Nde tomonaka Gims lelo. Ah, mutu ya mbongo, mais akotaka ne kaka ba débat moko ya bleda, ba débat moko ya buzoba, po ah, mosenzi kaka, bien qu'akomi na mbongo. Mais mutu oyo aza bien éduqué, soki akomi na mbongo, éducation wana, a refléter toujours bonne éducation. Po azalaki na base moko quelque part. En l'occurrence, Fally. Fally papa koya pe asali carrière solo, nde bato nyonso baya kosala carrière solo, ofingi place outa, okeye ocréer ba polémique, ozwi otie image ya Koffi, na clip moko boye, mutu moko akokani na Koffi, nde ba Ferre batia mpona ba Wera, banda de marquis, hein, ba banda de kotumbola Wera bongo. Parce que la première éducation, ba message na ba clash, ba message na biloko moko boye, ezanga mutu na makolo. Yango mpe ya Koffi, malgré ba mabe na ye, mais nasepelaka na éducation ya Quartier Latin. Bato ya Quartier Latin baza na mwa structure moko boye. Bato ya Quartier Latin baza na mwa côté classe moko boye oyo Koffi Olomide apesa bango. Bien que Koffi Olomide ye moko mpe Azalaka mwa tintin heure moko boye, akotaka na ba mauvaise éducation, alingaka akopie makambo ya Wenge. Mpo Wenge moto eya mpenza na désordre wana nyonso. Et Koffi Olomide alingaka akopie l'homme de la rue, akopie congolais ya lelo ndenge azalaka koloba makambo oyo eza vulgaire na batélévision, etc. Mais de base aéduka Quartier Latin bien. Koffi ayela biso makambo ebele, mwa français na nzembo, baparole ebele ya français, batitre bien, etc. Ayaka mpe na mwa côté mwa boye chic oyo éduka bato nyonso bauta na Quartier Latin. Yango na Fally mpo bazwa côté ya bon côté wana, éducation de base ya famille, aya nango na carrière solo, ataka mutu te, atika baclash, asala babiloko wana te. Mais bato ya Wenge oyo baza nano na problème ya kocomprendre rôle ya image, que image eza important mpona eattirer bamarque, ekomi so na place moko boye ozolingi okóma. Mpo ozala superstar, esengaki ozala na image moko ya bien. Kozala bandi esalama mpona barappeur, mpona baartiste oyo te baya bachanteur, non. So oza mposa ozala bandi, ofingaka bato, ozala impoli comme un rappeur, nde noko ozala chanteur. Bachanteur ya babandi bazalaka te, ya baimpoli bazalaka te, ezalaka barappeur nde moto bazalaka bongo. Po rap eza musique moko ya bagangster, eza bongo. Donc Deplick, il était au courant que bazo enregistrer ye. Pour preuve, amoni bien ke batie mpe baaudio yango na réseaux sociaux. Ake lisusu na butu mpo aluka kaka camionnette mbola babunda. Donc nayebi te, est ce que ao se rendre compte te que baa na projet moko sur le marché, album ya kitoko lokola Les Inséparables? Naomona te pourquoi album wana ekosouffrir na bapolémique moko ezanga motu na makolo. Nga personnellement naomona yango te, mpo nayoka banzembo, nga la mbeloma nanu ya bonne musique, nayoka banzembo lokola Singa Loketo, nayoka banzembo lokola Amour Secret, nayoka banzembo, bayembi banzembo moko na kati ya album oyo 6500 volt. Osobi oyoki nzembo, olobi nzembo boye wana komona yango nini? Ah, nzembo wana ezokokana mpenza na MH nde MH ebanda bango batie mpe elo moko ya bongo, erappeler nga MH ya Fally. Album wana mpenza ko bayembi yango bien, basali yango bien, eza bien fait, ezala côté mastering. Donc album eza mpenza kitoko, mais naoyeba te na Fabregas ye moko na Deplick baoyeba na bango te ndeni bakoki koorienter projet na bango. Bosala promotion, mais bolinga so boembrouiller promotion na bino na makambo oyo eza nango babêtise. Et pourtant album ekende yango bien, nango mpe bastream emata nango bien, ekende bien, parce que apparemment les gens baoyoka bino mpe baomona banzembo mabi eza na kati, bato bayoka yango plusieurs fois, ekende yango bien. Mais pourquoi pas bocontinue komultiplier baeffort par rapport que bato baconsommer album? Naoyeba te eza nini na musique congolaise, phénomène nini ekoti na musique congolaise boye bato bakomi distrait makasi boye. Depuis que yo moko ocomprendre bien que camionnette mbola atumbola yo mpo na cadre ya ye moko, ke akomi na ye peut-être pembe na liwa, aluka atumbola mutu nyonso mpo mutu moko akufa na maboko ya mutu. Mpo makambo tomona mpa camionnette mbola ya basigne moko boye ke likambo okami te kokomela ye, naomona eloka zobozi oyokaka bebu, toyoki camionnette mbola akufi, akomi bien agité ne moko. Na namona mutu agité ya boye te. Siko oyebi bien ke ye moko moto aza agité bongo, oyebi bien yo moko mpe na maloba na yo moko, Deplick, oloba bien ke Fally Ipupa abengana yo, osenga ye mbongo, aboya na ye, abengana yo, olobi yango très bien. Mais ndeni lisusu ofinga Fally? Ndeni bien ke okomi ofinga su Fally? Et pourtant oyebi bien ke Fally azala su na rien à voir na mutu wana. Pourquoi bofinga kaka ye moko mutu? Elakisi ke ozolakisa kaka impolitesse na yo, mpo oyebi ke bato yango sur les réseaux mpo ebima conflit. Mpo na bino, mpona koteka projet, il faut créer conflit moko boye ya biloko bavieux balakisa bato yango. Nga nazalaka toujours fier na Fally, parce que Fally Ipupa aye kolakisa bato bavrai valeur, aye kolakisa bato ke so oza na projet na oyo ya bien, okoteka projet na yo sans kofinga bato. E bajeune ebeye baokopia yango. Bosala bien, bosala constat wana très bien, bosala constat wana très bien. Neti mutu lokola Ambasi, napesaka exemple, bien ke bato balinganga nalobi ya trop Ambasi te, alinga Ambasi to basalanga, bolimbisanga vraiment. Mais Ambasi awuti pa Fally, no akoki kosala akomi ofinga Fally nde communauté congolaise elingaka. Mais pourquoi basala yango te? Baprendre bango bavaleur nde baka wana. Ayebi ke soki asala yango, ayebi sort ya bato nyonso nde basala bafinga Fally, sort na bango ayebi yango bien. Aa mutu na ngai, nayebi, nasolaka na ye, ayebi yango bien ke sort ya bato tu bafinga Fally nde basuka. E yo na ngai toyebi mpe sort ya bato nyonso. So nalobi na biloko, botia liste na commentaire, bomabengaki, la liste est longue. Tout récemment tomona Yorobo awa atiaki munoko, munoko, munoko. Lelo aza wapi? Akomi komibenga orphelin, n'est-ce pas? Lelo se rendre compte qu'azalaka orphelin, adoki. Voilà un peu. Donc ce qui revient à dire que bato tu bafinga Fally basukaka kaka mabe. Fally ateya bato bavaleur, mais bavie ya kala bateyaka bato bavaleur te. Balakisaka ke musique eza monde ya bavoyou, monde ya bato ya motu na se, makolo likolo. Soki okomi star, seke oleki mokili mobimba. Toyokaki bamisa kala bana bapesa kutu bato mbote te. Redi Amisi bana bapesa bato mbote te. Redi bana bapesa bato mbote te ntango azalaka na succès. Masolo toyoka, toyebi te soki eza solo to eza lokuta, mais bavaleur bato bateyaka bato, soki oza célèbre, il faut olakisaka ke oza na mauvaise éducation. Fally ayeli biso bonne éducation, mais toza nanu kaka na bato loka badeplique oyo ti sikoyo na bacomprendre mpena idéologie te. Nde mwana Fabrica, donc bayokanaki na bango ke non, il faut tocréer eloko moko polémique na Fally mpo projet na biso etekama. Yango basala le tout. Taka ke Fabrica basala émission qui n'a rien à voir avec Fally, babimisi kaka quand même mo moko boye o émissionnette ya mo moko ezala na français te. Mo nde nalobi boye, bato bakoki kosala yango barecherche mpo makambo ngai aloba, bato basala yango barecherche, bato basala yango barecherche mpo oza idiot, mpo oza mayele te. Taka oyo oloba ocréer différence entre hit na tube, eloko eza kaka même mot, mais na deux différentes langues, balangue différentes. Yo oye kocréer yango, okobimisela yango définition na yo to bato basalelaka recherche mpo balakisa oki oza zoba te. Yo balakisaka ndeti nini koza mayele ntongo oyela biso makambo obeyaka boye. Soki nini yango wana bato bakendaka kolakisa oki oza zoba. Ntongo oyela bato double disque d'or ya lokuta, bato baye kolakisa oki oza zoba. Ezalaka bongo. Elakisi te ke yo nde ocréaka bato baréfléchir. Non, kocréer ke bato baréfléchir eza ndeti, par exemple, ndeti Fally ayembi nzembo lokola centième dossier, alobi eloko moko boye, peperomia. Oh. Ebota peperomia, peperomia eza nini? Bato baki osala recherche. Ah, notre histoire d'amour est une histoire d'alcôve. Olobi mo moko boye, bato, oh, ngai nakoma abonné na aloba nakoma abonné na nini vd. Aloba mo moko boye wana na français, bato tu bakosala recherche, eza nini eloko wana ngai nakoma abonné nango. Voilà un peu. Fallait faire réfléchir les gens par rapport à la chanson. Olobi makambo na nzembo na yo, bamo moko boye ya sika, par exemple, bato bayebi yango te. Bato sikoyo badécouvrir yango par yo, bakosala yango recherche. À l'époque mpe banzembo mosusu, banzembo mosusu akofi mpe ezalaka na biloko wana, bamatière à réfléchir na nzembo na ye. Alobi eloko moko boye, boke mpe bosala yango mpe recherche. À l'époque ntango azalaka nao musicien, ntango ya te sikoyo ndenge akóma moto ya buzz boye, akomi mobange na mandefu ya pembe. Ntango azalaka nao musicien mpenza ya chanteur, ntango azalaka nao sérieux na musique, Kofi vie liseke. Fally sikoyo azalaka na eloko wana na kilelo ke apesaka bato ya matière à réfléchir na bachanson. Bokosala mpe bongo, il faut kaka oya koloba oza youtubeur te, faut ya koloba biloko moko boye mpo bato bake osala recherche. Et après bato bakosala bango recherche, bamoni oyo oza tintin, esali ndeti nini? Etekisi nzembo na yo, esali non. Bopesa bato gu bayoka banzembo. À l'époque ezalaka Fally azoleka wana, azoyemba une minute, ayembi partie moko boye ya bien ya une minute. Bino siko bokomozela yango avec impatience, partie oyo ezala na nzembo nini, une minute yango. Esali ke botire mama, boprêter attention na nzembo wana bamoko une minute. Moi j'avais aimé avant sortir album na bino, émission bosala na Mige Nema, na quelques émissions bosalaki, boyoki bato album e bato bakomi kozela deya titre wana comédien. Tobongo deya kozela yango mpo ezalaki déjà bien. Donc bopesa bato, botya bato ke bazala plus focus na œuvre que na makambo oyo eza nango motuna makolo. Impolitesse oyo eza na bana Wenge ezokamwisa biso. Ça fait mal de voir que bana Wenge bakomi baimpoli moko ya makasi, komanda na Ferre ntina moto asuka. Et c'est triste ce qui est en train de se passer actuellement. Toya nano. Toya nano na makambo ya Ferre. Moi, je trouve ça très triste pour la Ferre. Après beaucoup d'années de carrière, aza toujours na esprit ya kokosa bafan na ye na niveau oyo. Oye kobeta concert ya, entre guillemets, campagne électorale. Pourquoi entre guillemets campagne électorale? Jean-Pierre Liaou a été voté na Bumba en tant que député. Et du coup, aligné à ce public ya mboka na ye oyo bavotaki ye. Donc ça va toujours dans le cadre politique. Et bato baye wana mpona rassemblement politique moko boye, toloba bongo. Batie kutu biloko ya Fati Béton, etc. Pour preuve, ezalaki na droit d'entrée te. Robin abetaki wana, yo mpo obeti wana. Yo ozobeta wana parce que nini? Oza artiste moko local, oza na image ya koprotéger te. Moto lokola Fally akosala yango te. Akobeta na Bumba na cadre ya makambo oza na trem na politique et puis ezopesa gloire et pas un certain député. Fally ne le fera jamais. Mais bino ntango boza na problème ya mbongo, vous gagnez pas dans la musique, bovivaka na bamatolo, bovivaka na biloko wana, on vous respecte pas et c'est pourquoi vous acceptez des bêtises comme ça. Siko oye kobeta, oyebi ke eza eloko moko ya politique, osa mpe monoko e biso bagola toyaka mobono mobono nini, bato baye mpo na makambo ya politique. Et puis boyebi ke kuna bamboka moko bato balela na bango musique, misala nyonso akobeta kuna aotondisa, boyebi yango bien. Mais Ferre azobeta to na biloko ya bongo. Nazomituna, eza problème ya contrat? Ozwaka contrat te to ndeni? Sikoyo yo obitiaka oza adversaire ya Fally, biloko ozobetela tolo nde biloko wana. Pendant ce temps, moninga azobeta batournée, azobeta stade ya Guinée, azobeta makambo. Yo ozomona kaka non, faut beta na Bumba. Et puis eza nango concert droit d'entrée, concert droit d'entrée ezalaki te na cadre ya politique. Yango nayebisaka bino série moko boye: soki makambo ya Guinée ezalaka te, baartiste congolais mosusu balinga balosala ba année blanche, bango basukaka au niveau local. Jean Pierre Liaou moko apesi mwa quelque chose nini nini boye, bazovivre mpenza te bonheur ya musique oyo Fally azovivre. Yango ebotaka keto. Fally azovivre bonheur ya musique ya kosalaka batournée, kobetaka bapays africain, kozala sollicité na Europe, kozala sollicité na Amérique, kozala sollicité na quatre coins monde e ozwila yango bakasha malonga. Biloko wana bato baovivre yango te. Etango bazwaka beko entre baartiste, makambo bafanatique balobaka na baartiste ya différent. Entre baartiste bayebi baclose, bayebi basecret mosusu ya baninga, bazwaka baeko mosusu ke ah, Fally abeta concert moko kuna, bapesaki kasha 150 000. Soki seri wana sikoyo oza na mpiaka moko befo osomba basima mpo otonga ndako no moko boso ya nini, oza na mbongo te, obeta matolo esima te, parce que matolo ere nyonso esimbaka te. Bayoutube no mpe batalaka yo kaka na Inde. Problème yango wana lisusu ya baartiste congolais, bango nyonso basuivi na Inde. Bokende bobeta concert na Inde, bokendaka te. Na tuna no fille moko nayebi azala na Inde: est-ce baartiste congolais basalaka succès kuna? Mpo bango nyonso basuivi kaka na Inde. Eza nini mankiona? Et du coup, tellement bozosouffrir trop, bokomi kokumisa na baconcert eza ya kokumisa te. Esango azokumisa Ferre, Ferre atondisi stade ya nini. Tala bato bazokosa baartiste congolais, eza bato lokola basango oyo Israel Mutombo. Israel Mutombo, oya kutu na chance ke ozwi mwa mbongo na vie. So ozwaki mbongo na vie te, nde olinga koyinda susu na kati ya Kinshasa wana na moi ya Kinshasa. Wana chance mpenza. Bozokosa baartiste na biso, bota bango na badistraction moko ezanga nango motuna makolo. Hier, vous avez critiqué makambo ya o Fally atiaka casque moko awa, autotune. Mais lelo tokomona bato nyonso nango. Namoni Fabregas nango na Kine, namoni Ambasi nango na Kine, namoni nani lisusu, bango nyonso na baFerre na baHéritier, bato tout bakomi kosalela yango. On comprend très bien que Fally a toujours de l'avance. Bajournaliste ko bazongisaka bango na nzela, bazongisaka bango te. On voit toujours, il y a des gens, des rigolos comme bato lokola basango qui viennent nous dire des trucs genre: oh non, bavérifie Ferre soki alati autotune, tomoni autotune te, toluki tomona ndenge azoyemba lokola CD. Ferre koyemba wana eza koyemba lokola CD. Musique eza désordonné. Les gens n'ont pas encore eu cette chance là, cette grâce là po tobenga yango grâce. Kokota concert ya Fally eza grâce, eh? Mpo bacomprendre que musique ekomi na niveau nini. Quand vous partez au concert de Fally, vous vous rendez compte que la musique ezo évoluer, musique est avancée. Mpo sonorité ebima na concert ya Fally 100. Bato bazalaka na U Arena te. Sérieusement, bato bango na makambo mosusu tolobaka eza fanatisme, mais toloba baya makambo sérieusement. Ce que les Ferre font là, soki baétranger batali bango, baseka bango mabe. Ils sont loin du professionnalisme, ils sont loin de la réalité musicale actuellement. Nde makambo ekende lelo, ils sont encore très loin. Babeta baconcert moko boye ezanga mutuna makolo. Fally, en termes de sonorité, il est structuré na niveau likolo. Bobeta masolo wana te ke baluki autotune, azoyemba lokola na CD. Koyemba nini na CD eza wana? Fally reproduit le son osoniyake, son ezobeta mpenza neti na CD. Fally a compris toute la technologie actuelle, atiaka yango na disposition ya baconcert na ye nyonso. Ferre, ils sont pas encore arrivés à ce niveau là. Bokosa bango kaka autotune, bokosa bango kaka ndeti bamona autotune eza mabe e boye na boye, mais et pourtant botia bango loin de la réalité. Bazo se distraire na baconcert ezanga mutu na makolo. Aza fier na ye, toye mobondo, tosali soki nini yango wana na concert ya campagne électorale sans droit d'entrée. Kumisa ndeti Héritier azokumisa na ye Hilton to na Héritier ye nsima na yo. Héritier abetaka baconcert VIP oyo etikalaka, baconcert VIP oyo bato bakotaka na mbongo ebele, bafutaka mbongo ebele mpo bamona bango, bamona ye. Yo Ferre, obetaka baconcert ya bongo te et ça te dit rien. Eloko esali nga susu pasi, Ferre, Jean-Pierre Liaou apesi yo mbongo, aobamba mbongo, azobamba mbongo, alabeti yo mbata na litama apo mibengi mpe star. Et puis ntango abeti bazali ntango namoni mpe ake Ferre aza mpenza small, eh? Small boy mpenza. Namoni mpe akiti lisusu. C'est une façon de te dominer. Ndenge orespecte yo, ndenge oyo balogane bakasha malonga quand tu acceptes des bêtises comme ça. Makambo oyo ozosala lelo na 2025, après autant d'années de carrière, oza na plus de 50 ans d'âge. Fally boya yango na 2010, concert à Zénith. Mitterrand Champagne amati, alinga bamba Fally mbongo na mbunzu. Fally asimbi mbongo boye, alobi ke: "Hey, Mitterrand Champagne, moi c'est la merveille." Omoi so oyebi valeur na yo. Yango bato bamonaka sikoyo ke Fally aza orgueilleux, parce que oyebi valeur na yo e oyebi impact eloko asala wana ekozala na ekodimine yo. Eza une façon de te dominer, ekopermettre yo te oatteindre niveau oza nango mposa okende oatteindre. Fally ayebaki place akokende, ayebaki niveau aza na mposa atteindre, aevitaki babiloko wana. Soki okenda na babureau ya bachef, bakokoma kodomine yo, banopesako baordre mpo moto akabela yo, moto asalaka yo ozala ana facilité adomine yo, ana facilité aloba no nyonso, parce que yo nde ozovivre, odépendre na ye. Et Fally avait compris que faut na dépendre na musique na ngai, namipesa classe moko boye esalaka na balogane bakasha malonga, esalaka na balotourne, esalaka bato nyonso balokabela ngai na valeur moko boye. Ntango ozolinga okabela Fally mbongo, yo mozo otala: "Ah, so napesi Fally 20 000, est ce que ondima ngo?" Yo otali par rapport ndenge avivaka, olobi ate na bakisa ata 30 000 likolo, ekoma ata 50 000. Omwa nde niveau Fally bakabelaka ye. Mais yo siko tellement ke baamona oyo oza mosenzi, mwa mbongo moko mokie na podium, baobeta yo mbata mpo nango. So oyeba mutu akapropose oka ba 5 000, ba 3 000, azwa 3 000 moko boye na yango wana ya Ferre. So mwa 2 000 oyo ozwi na yo mpe, yo mpe Ferre yango mpe ozwi na yo, mpo oza na choix te. Yo moko oyebi komipesa valeur te. Fally ondima eloko ya bongo te. Eh, maître 50 alinga abwaka ye te. Ye Jean Pierre Luya wango balinga babwaka ye na se. Alinga comprendre te. Yo ya kobeta Fally mbata bongo na litama wana, nani yango? Oza nani na mboka oyo? Kabila o te, Fati o te, oza eloko te na mboka oyo, oza eloko te, oza eloko te. Yokobeta Fally mbata na litama te, oza eloko te. Oza nani mposala bongo, eh? Fally nde moto akosala motu biloko wana, eh, tala ngai Fally abetaka na tola te boye. Yo moko kutu place wana abetaki na tolo, nasala ata ba 10 jours, nalinga elamba wana basokola yango te. Fally place wana asimbaki ezalaka bongo, eh, po osoti biyake star asimbi nga. Sikoyo ya kosala baFally bajeu ya bongo, non. Surtout Fally azoleka bino, bocomprendre te ke bino mo motu bootikala na distraction na makambo moko ezanga nango motu na mako. Bose respecte te, bocomprendre rôle ya image te. Bafanatique no bamonake artiste na bango babetaki mbata na litama na podium likolo ya nini? Bamiettes moko de billet. Bongo yango ezalaki. Mbongo yango abambaki yo na podium ekomi ata 1000 $ te. Na kontaki me mbongo wana ata 1000 $ ekomaki te. Siko moto abeta mbata ya litama bongo. Eh, nga napesa bino anecdote moko ya nga lipasa nga sere mwana ovanda pa na ye. Asimba nga lipeka boye, oh, leka boye, asimba nga lipeka. Eh, na bebana na ye mabe ya lipasa oyo ya ngai moko ya nayebi bajeu wana, bajeu wana ya kosimba moto ya litama, kosimba moto ya épaule, bongama boye, tianango boye, leka boye, esalaka moto adomine yo. Soki otelemeli yango te, moto amalomatela yo. Surtout ke soki ozovanda na ndako na ye, yo olala na salon na ye, arespecte yo te. Siko fo telemela eloko wana, fo lakisa ke mbasuka ngai eloko wana kosala yango suku te. Ipasa ngai na katanele mabe ye moko mpona s'excusa. Yo osanga bajeu wana esimba te, esimba te, esalaka moto akodomine yo. C'est ça la vraie version de l'histoire. Ferre nde aza wana, babos wana badominaka ye, aza eloko te, bamonaka eloko te. Yango bapesaki bambongo ya mikie, aza na ebongo bongo kaka. Il sait pas comment se respecter pour des miettes de billets. Nos musiciens souffrent, bacomprendre nanu rôle ya image te. Il faut bakoma professionnel, base professionnaliser, ekosunga bango. Fally Ipupa, pourquoi il n'aime pas porter plainte? Parce que actuellement on a vu ce qui est en train de se passer entre Héritier et Ferre Gola. Koto Ferre Gola kangisi Yampaka, koto yo nani oyo komone nani, Héritier mpe soki mpe nani yango akangisi Muzeki ndingu, toyebi te, mais kozala sûrement kaka Héritier aza na se ya makambo yango, vu que Yampaka mpe bakangi ye koto mpo Yampaka azodéfendre Héritier mikolo. Je vous ai montré la vidéo comment Killer Kilesi vient de faire une anecdote ndenge akutana na JB, etc. JB azwi, apesi ye mbongo, apesi ye mbongo. Avant ça, bamaître azwi bana boya akota, etc. Et Seguin Mignon, pour parler du bien de Seguin Mignon, Seguin Mignon mutu aloba na ye: non, prese alingaka ye, komona ye mwindu boye te, komona ye mokie boye te, prese alingaka ye. Mais réfléchissons: à quelle époque, à quelle période Killer Kilesi est en train de faire la promotion de JB Mpiana? À moins que nga nayeba te. So bien boyebi, botiela nga na commentaire. Mais je vais vous dire une vérité, un vrai truc. C'est que bato wana nyonso nde bomona bafingaka Fally wana, ekoma boulot. Et ces artistes là oyo bomonaka ke balingaka Fally te wana, baartiste wana nyonso oyo basouffraka parce que Fally aza numéro 1, aza au top. Ces artistes là payent ces personnes là nde bayaka kofinga Fally. C'est un fait. Ces artistes là les payent, bafutaka mbongo, bafutaka bango mbongo parce que bayaka kofingaka Fally e esalaka bango bien. Le fait bazo rabaisser Fally, le fait bazo dénigrer ye, bango base sentaka soulagé na biloko wana. Du bafutaka bambongo, bapesaka bato wana bambongo, bamuzeki ndingu wana. Yango omonake muzeki ndingu bakangi ye, babimisi ye, ezalaka peut-être te kaka ke oh non, Ferre ye moko. Bomona mpe JB akoya na nsima wana, autiliser relation na ye, un tel autiliser relation na ye, et ainsi de suite, parce que aa mutu moko azofingela bango Fally, ils voient tous Fally, basepelaka na baelema bongo oyo bafingelaka bango Fally, banti-valeur ya bongo. Yango omonaka Fally ne peut pas perdre son temps akangisaka bato ya bongo oyo ke lobi lobi awabima na ye. Soki bakangisi ye, lobi bawabimisa ye. Yango baKiller Kilesi wana bakomaka motu makasi parce que y avait tout le monde derrière eux. Killer Kilesi akomaka na niveau moko azomanke Fally respect, faut se rappeler. Mais nde nini JB na Kofi bayokanaka te, mais JB azo se sentir à l'aise akabela Killer Kilesi oyo amibengaka kutu mwana roi. Soki nde nini nde bamibengaka wana, bango na bakali baka plus proche na Kofi, akabela ye mbongo na facilité. Vous savez pourquoi? C'est parce que bana ennemi en commun oyo ezali Fally. Fally, c'est l'ennemi en commun. Il règne tellement en maître que à faire souffrir bato nyonso, akoma ennemi en commun. Ennemi na bango nyonso eza Fally, parce que Fally a changé badonnées, a changé musique na biso. Tala, je vais vous parler de la chanson par exemple 207, mpona alakisa bino ke jo wana aye acomplika ndule. 207, vous savez que Fally fait une chanson 207 en version rumba dans l'album Contrôle. Rappelez-vous bien, souvenez-vous bien. Asala chanson moko kombo nango 207. Chauffeur ayembi nango Mado Ngolela. Chauffeur à 207 kutu nayebi. Titre yango mpe ezalaka 207. Aye soki kobetela biso chanson moko ya kobinisa titre yango su 207. Biloko ya bongo ezala te. Nzembo mibale titre moko. Deux univers différents. Nayebi te soki boko comprendre. Koto tokei na mwa folklore urbain, koto toye nango rumba. Même titre. Moko ebimi na 2018, moko eyeli biso na 2024, 6 ans après. Aza génie, Johanna. Il sait tellement faire les choses. Ayebi, ayebi, dans la stratégie tellement ebele et il n'est pas prêt pour ça. Tellement qu'il n'est pas prêt pour s'arrêter, ba détracteur na ye ba yoka ba vimba mutema. Donc bango nyonso ba comprendre que il faut tosangana tozala unis pour te faire face na mutu oyo. Yango mona ba déplique na ba Fabregas bazosangana, bato wana nyonso bazosangana bakomi liboke na Ferre. Héritier kaka nde mutu alingaka ko se détacher parce que Héritier alingaka azala na camp ya vérité. Héritier yaka na camp Fally, yaka na camp vérité. Innoss'B yaka na camp ya vérité. Bolonga na camp wana ya ba bipola. Boya na ba camp ya ba vainqueur. Tala lelo Gaz Mawete abeta kao ezo continuer kosala ba succès nango. Ya Levis a continuer kobetela yango ba tournée. Ye moko Gaz Mawete azo continuer ko évoluer nango. Donc vous voyez que boya na camp ya bato oyo baza na ba respirer bonheur ya musique. Boya na camp Fally. Boya na boya côté vérité ezali. Bolonga kuna. Koto nde bozala na bato ebele balobela bino bien. Ba chroniqueur ya solo ndeti ba biso boye to balobela bino bien parce que bozoya na côté ya vérité bonosala ba réalisation oyo opesa biso posa toloba. Ntango boyaka na camp wana ya babipola bafingaka kaka ndeni yo Ferre otindaka bato bafingaka muzeki ndingo wana afingelako bato. Sikoyo soki yo bafingi yo makambo oyo otindaka bafinga bato, ala yo osiliki okangisa motu na ndeni bomatisa bato wana ba podium bopesa bango ba crédibilité. Nyama koro omona ali mwana ye azongi aye ofinga bato bafuti ye mbongo. C'est comme ça que c'est devenu un gagne-pain kofinga bato na Congo. Baso ba mbongo mpo nango. Et vous voulez que fallait perdre de temps na bato ya bongo kokangisaka bango? C'est n'importe quoi. Bato babima na bango kaka. Donc ça ne sert à rien. Bo critiquer ti bolemba. Mais loko elekataka makambo eza baffle nzembu nde. O critiquer no Fally mais est-ce qu'on a nzembu Laurent Mede? Oza na album Laurent Formule 7, album oyo ezokunda ba album, l'album des albums. Le premier album congolais rumba qui a reçu une certification. Yoza nango, tata ça toi. Toi t'as un album comme Formule 7, toi t'as des chansons comme Amour et oyo traverser le temps. Ba chanson lokola ba original oyo ezo traverse, ça fait tokende 11 ans, original ezo continuer ko cartonner. Ba chanson lokola ba eloko oyo. Fally dans chaque album azalaka na ba chanson oyo ezo tikala kaka, ezo continuer kotambola na ye na ba tournée na ye nyonso. Bato mosusu so asali album, banzembo ya kala mosusu elimwe nango. Ntango bano tourner plus na banzembo ya sika. Oyo banzembo ya kala makasi, mais Fally azalaka toujours na tournée na ye na banzembo presque ya ba album na ye nyonso. Parce que ba album na ye akonetaka succès na succès, akonetaka eloko moko ke esalaka succès de la première chanson à la dernière. D'où aza toujours na ba matière na chaque album pour atambola nango na ba tournée na ye. Et de surcroît azalaka toujours na actualité, azalaka toujours na tube moko ya sika oyo etambusaka ye toujours. Ba fanatique na ye bazo accompagner ye. Eloko neti Plekes oyo ezosala succès wana eza Fally te. Eza partie ya morceau ya Fally oyo ba fanatique ne ba accompagner yango, ba créer yango son. Na biso bato ba comprendre analyse oyo. Ba créer yango son et esali succès. Donc fallait osala succès parce que ye moko osala ba œuvre bien, mais osala pe succès parce que ana ba fanatique ne oyo bazo accompagner œuvre na ye. Ba fanatique ne mutu ba créer biloko wana. Ba créer son moko boye Plekes. Bakatika partie wana, ba pesa ngo elengi moko boye. Na leli chéri na ngai ezalaka Fally te. Ezalaka bato balingaka musique ya Fally nde bakataka partie wana, bapesa yango makambo. Vu que aza artiste ya makambo, eke lisusu na makambo, ebakisi yango su makambo, eke likolo, eke liboso. Faut ozala na grâce wana sikoyo na oyo Fally aza nango na carrière na ye. Wana ba fanatique no bazo créer, bazo créer pe ba tube, bazo créer ba tube na ba nzembo na yo na ndenge na bango. Na biso bato ba comprendre. Bazo créer ba tube na ba nzembo na yo, na ba nzembo na yo na ndenge na bango. Ça n'a jamais existé. Ba musiciens nyonso ya génération oyo bao bénéficier na grâce wana te. À part Fally na nango basalaka biloko wana mpo na ye. Namoni na nga te. Ok, ba artiste, ba fanatique no bakati partie nzembo na yo, bapesi yango makambo, esali sous succès. Ezala nango te. Ou soki ezala déjà eza rare. Mais Fally chaque ba nzembo na ye nyonso ba créer yango kaka système moko boye pe continuer kosala succès. Eza grâce. Ozala na ba fanatique ya bien, ozala na talent malonga, carrière ya bien, eza ba grâce. Tout wana faut esala kaka pasi po bato oyo baza nango te. Bato ya wenge bopotana. Bopotana bino na bino bokoliana. Parce que boza concentré te na musique, boza concentré na ba futilité. Muzeki ndingo abima na ye. Abima na ye. Bo bakende wapi? Bakobimisa ye kaka. Bakobimisa na bango ye kaka. Donc eza perte ya énergie. Bokende bango kaka bonga la guerre comme à la guerre. Fally Ipupa, il est nominé dans deux catégories na Trace Music Award. Aza nominé na catégorie ya meilleur artiste masculin na meilleur concert live. Donc pour la tour na ye ya Formule 7, tout ça là, ba nominé ye na meilleur concert live. Kaka ye, bato mosusu balobaka baleki na live, ba nominaka bango te. Bino bokanisaka ba live bosalaka eza bien, mais portée nango eza nde mokie. Et puis eza bien par rapport na matoyi na bino ya ba Congolais ya ba locaux. Mais surtout ke na niveau international, la dimension ya prestation, ndenge faut lumière ezala, son, équipe eza sima ya ba biloko na yo nyonso, professionnalisme faut ezala na podium, spectacle ndenge faut ezala, et puis ba salle oyo ozobeta, et puis succès na yo, impact ya yo moko artiste, tout wana ekontaka. Yo kosala makambo te na ndenge ya kisasa, olingi ke ezala na portée moko soki mondial so ndenge nini. Non, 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 non. Il faut ozala pe artiste moko oza très connu po ezala na impact. D'où bokondanaka Fally te, kazoleka bino kaka na makambo, parce que ye place ozo exposer ba biloko na ye eza likolo makasi. Bino bozo exposer neti obeti concert ya Bumba. Ata oyembi ndenge nini, yo olingi ba nominer yo na Trace mpo na obetaki concert na Bumba, impact nango eza nini? Okompare yango na U Arena te, défi batikela bino bokoka kolongola te ti lelo. Yango wana te. E bato bakende mpe kovote na Kora. Donc natia extrait ya Trace Award ndeni kovote, et puis boke mpe na page ya Kora, bomona nyonso, naotia mpe nyonso mpo bato bavote, bayeba ndeni ya kovote Fally. Na suka video naotiela bino extrait ya tutoriel nde nini bokokende kovote, comme ça mutu na mutu akende kovote. Eza simple, osali yango tovote. Kora Award pe bientôt ezala, donc bokende kovote na lombango, bientôt ba vote ezala clôturé ezala. Et puis Trace Award eza du 24 au 26 février, donc ba vote eza nanu, mais Kora bientôt esila, donc bokende na lombango, eza même procédure. Ok, kaka na Instagram na bango, lien moko eza na biographie wana, oklike na illustrer na suka, eza nango simple. Bo voter place nyonso omona Fally aza nominé na Kora, voter, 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 voter en masse pour et permettre que artiste akoka ko remporter ba trophée wana, eza toujours important pour la carrière ya artiste. Koffi Olomide asala émission na Sango. Koffi Olomide na keto, hein. On sent vraiment que le fait que Fally akende pe na concert ya Wazekwa est choqué moi muke. A pe choqué moi muke kuna te pe ayoki pe mutema pasi. Et Koffi Olomide nous a juste prouvé que aza exemplaire te pour la communauté na biso. Pour déjà voir comment azo s'attaquer na Dakumuda. Il était vivant bolobaki eloko te bino nyonso. Yango nga nasalaki analyse ya deux volets. Que Mike azalaki na tort koloba na sima mowei, mais c'est normal que aza na émotion na ndenge ba vidéo wana e surgir ezo e gâcher image na ye, be ebebisela ye réputation na ye. Amoni que il faut éterner image na ye, il fallait que a intervenir, mais peut-être façon de parler nde ezalaki bien te, elakisi mwa arrogance na ye et puis manque à respect par rapport à mowei. Azala en mesure te ya korépondre bino nyonso. To ata yo Koffi, ata nyonso olobi. Ndenge akufi wana, akoka su koloba te. Mais so azalaki, ntango azalaki vivant, Fally nde bosatake na ye, bokoka koloba te. Bozeli akufa, mabe nango nde wana. Mais Dakumuda mpe, makambo mosusu alobaki eza te mpo akufi nde akomi motu malamu. Makambo mosusu alobaki eza na sens te. Toza na émission moko te, Kofi alobaki ye so Mike akoti lola, ye mpe akokota so ndeni nango. Et puis Dakumuda n'avait pas forcément raison koloba que non, Mike abanda okende mingi mpa Kofi kozwa baplan, seke elakisi abanda kozwa kisi mpa Kofi. Eza na sens te. Yango moi nga na défendaki Mike la fois passée pour na cadre wana na Kofi Olomide. Eza na sens te, na sens wana. Mais il faudrait quand même qu'on respecte bamort. Kofi Olomide, il n'est pas exemplaire. Moto otiaka légende, mais façon ya koloba, donc ezo refléter ata tact moko te. Azalaka donneur de leçon moko boye, ye moko ayebi koappliquer te makambo oyo azoloba. Ndenge to analyse bapropos na ye moko moko par rapport makambo nyonso oyo alobi. Mais avant to analyse, aye koannonce ye biso date ya hippodrome oyo ezala le 19 juillet. Déjà, il faut comprendre un truc, que lelo baannonce ya baconcert ekoma kosalama différemment par rapport ya hier. Lelo koma que soki yo annonce, bokoannonce yango nzela moko na site. On est bien d'accord? Si tu annoncé, yo mpe annoncé, botie bato en attente pour la billetterie, etc., etc. Makambo ekoma bongo depuis Fally alakisa biso nzela. Bato tout basalaka bongo, même Ferre. Alors azela que annonce nzela moko na ING, bien que ebetama te. Azelaki annonce nzela moko na U Arena oyo akoki koteka batike te, boyebi te. Mais Bercy annonçaka kaka bongo na loyenge. Bomona kuna Facebook asupprime yango mpo ezalaki fausse information. Voyez un peu, ezalaki fausse information. Donc okoki koya te kaka koannonce mama que non, nakobeta salle, et pourtant salle wana eannonce yango te. Ekoma lelo que salle moto annonçaka, yo koreposte kaka makambo oyo salle a annoncé. Donc le fait que Kofi azoyela biso ke abeta le 19 juillet et que salle nano aposte te, totia yango kaka entre parenthèse. Toyebi te soza ya solo, mais bakoselaka mokolo makambo te. Ntango azoloba ke bakoannonce billetterie le 14 janvier, dans 4 jours, mais salle ye moko alobi eloko te. Kofi aza mwa mankioniste makasi. Mais to réfléchir mpe de Kofi Olomide azala nano mesure te ya koteka salle moko ata ya 40 000 places na France. Nayebi te ndeni bakopesa ye espace ya monene bongo ekoki koleka même 100 000 personnes, etc. Nayebi te na miracle nini bakopesa ye yango. Bon, totala nanu. Nalobi te eza impossible, mais totala nanu. Mais déjà Kofi Olomide n'est pas en mesure de faire 100 000 personnes na U Arena. Akoka koteka batike te, ateka moins de 5 000 tickets. Tour oyo sikoyo akoteka, nayebi te est ce batike mwa espace moko akwede ya mokie to nde nini, point d'interrogation. Tokotala nde makambo ekoévolue. Mais tomoni eke atie date ne kaka na été. Toyebi bien ke Stade de France afali mpe ozala na été. Est ce que eza na souci ya affrontement te? Mpo toyebi Kofi Olomide ndenge azala na souci ya affrontement mpo ecréer mwa émulation wana entre ye Kofi akobeta e boye, ekoki kolamusa mpe Bacongolais baya na concert na ye. Et il est au courant que Fally akobeta na été, ye mpe alingi atya kaka na été wana mpo ecréer mwa affrontement. Eza nango grave te, eza nango grave te. Toyebi te est ce que Aigle akondima wana to akotia no wifi. Mais ce qui est vrai, Fally Ipupa va écrire l'histoire autrement. Stade de France afali ebetama année oyo, ebetama année prochaine, et ozala Stade de France moko inoubliable, parce que tout est en train d'être organisé. L'artiste va frapper sérieusement. Aotia mpe abara musique congolaise lisu likolo makasi oke mutu moko akokoma wana te. Et c'est ça qui crée la jalousie. Et moi, je savais déjà que Kofi Olomide, dans sa démarche ya kobeta hippodrome, azala besoin bawarrior. Ti ndenge sango azotuna, epesa mbote mpa bawarrior, c'est quelque chose qui a été préparé. Il veut attirer l'attention des warriors. Susi ne yango wana akomi olobake boyebake mutu na bino, nga mutu nasala ye so ndeni ndeni te. Kofi Olomide, bato ebele baleka mpa na yo, vie liseke bazwa gaz te. Tika kobikomisaka ke nabimisa mutu moko, nabimisa bato, nasala soki nini yango te. Na maternité no, bana ebele bakufa. Eya te so mwana moko abiki nde elakisi ke seke yo moko osali so ndeni te. Eza miracle, eza miracle. Fally Ipupa s'est battu pour avoir cette carrière. Bakoko oyo aboti yo te, moto oza so na lokumu wana, fo ozwa lokumu wana te. Yo lingaki te aévolue, yo yaki kosala contre campagne na période ya droit chemin. Yo kozala su te wana te ke o eh, nga aza problème na ba warrior te, baza ba koko na nga sone te, tika ba warrior pardon. Te ba ba koko no te. Ba koko no te. Ba koko na yo te. Toi, tu n'as jamais voulu l'évolution de Fally. Koffi Olomide lelo qui est en train de vouloir nous dire que non, lelo bato bakoma koloba makambo sans ba preuve. Communauté congolaise ekoma boye nde nini? Bato bakoma koloba makambo sans ba preuve. Ah, yo ozobeta biso masolo ya ba preuve Koffi Olomide. Yo ozobeta biso ya masolo ya ba preuve comme neti donneur de leçon quoi. Yo te mutu insinua que Fally Ipupa azalaka na ba afutela ba chroniqueur. Ba chroniqueur bazwaka mbongo pa Fally. Yo te mutu insinua que ba trophée Fally eza lokuta en disant que ba trophée ba frima wana ezalaka nango kaka ba trophée ya ba copain copine, ya ba copinage, ya ba camaraderie so ndeni olobaki wana. Yo te mutu olobango. Elata Fally lelo ke not Fally afutaka ba journaliste et pourtant c'est bino nde mutu bofutaka ba journaliste. Bofutaka kutu na ba page. Bala mama wana ba corrompu par yo Koffi Olomide. Vieux Liseke. N'est-ce pas? Sikoyo yo olobaka yango avec preuve, ozalaka na ba preuve que Fally po bafutaka ba journaliste, ozalaka na ba preuve pour insinuer eloko wana. Ozalaka na ba preuve te. Donc yo kolobaka te makambo moko boye, okoma donneur de leçon et pourtant yo moko osalaka eloko te. Okozala donneur de leçon bongo te. Koffi Olomide qui dit que oh non, nga nayebi te ndeni bazwaka étoile ya mutu. Étoile ya mutu est-ce bazwaka yango? So nga na bango étoile ya batu. Kasi nga pe nalingi nazala nde mwana bango, ndeni kaka nga mutu naleki bango. Koffi Olomide, bato balobaka Koffi Olomide ya mayele, nga namona nanga mayele yango te. Aza mpenza suka na bolole na likambo alobi wana. Mais c'est vrai ozwaka étoile ya batu parce que so ozwa étoile ya mutu, oya loko ozwi ye jus nyonso, otiki ye pamba te, atikali vide. O pressé jus na ye nyonso. Ye aza suna eloko te. Ba bourron mpela wana. Grand chanteur la quartier la tanga bimi a suna eloko a proposer te. Ba Sam Tito etc. Seul moto ko ande kozwa étoile te ezalaka Fally. Faut loba la vérité. Ba lebo kabuya. Ba koma ba tuloka ba toke ba maboma te. Ba lebo kabuya na beta ba Canada kuna ba kufa. À cause de qui? Pas c'est cause oyo awuti okufa awa. Malade ezoyebana te eza nini? Eh boye, eza boye, eza boye. Pas c'est cause, moi je vous donne une anecdote na quartier latin. Batu tout babeta na quartier latin bayebi lisolo oyo. Que pas c'est cause bana ko traîner na Koffi, Koffi lobi nde asala ke balia batu. Pas c'est cause alia batu sérieusement jour moko na avion, en plein avion. Vol eyo kende. Aganga viens, viens bobenga, viens bobenga, viens. Bato ngo alobaki soki tolie bango esala eloko te, bazobimela nga, bazolanda nga. Ba Michel sa quartier latin bayebi lisolo oyo. Pas c'est cause. Yo simisa obebisa ba vie na bango. Ba bourreau wana nyonso ba Suzuki. Obenda bango jus na bango. Étoile ba yibaka mutu étoile oui, oyibi mutu chance na ye. Aza sikoyo na choix te akomi obeta ba nzembo na yo. Po aza na ba nzembo, ayemba ba nzembo mais eloko osala succès te. A vivre ndeni, fa yemba ba nzembo na yo te. Yo lelo ba ndeni ba yemba ba nzembo na nga non. Bana ba obeta ba nzembo esimba te. Faut ba yemba ba nzembo nani? Ya yo. Po yo yibi bango étoile na bango, obendi bango jus na bango nyonso. Seul mutu oyo okoki kobenda ba jus na ye nyonso te. Okoki kobenda étoile na ye. Ezalaki Fally, yango na Fally azalaka na ba médaille na ye, ba alliance na ye, ba liputa na ye, ba nzembo na ye nyonso asala sala ya succès. Yango azo vivre na ba nzembo na ye. Po koka kobenda étoile na ye te. Eloko wana pe esalaka yo pasi, oyebi yango consciencieusement. Okokosa conscience na yo te, oyebi. Oyebi. Ferre oyo kaka boyokaka makambo Merveille Kamba alobaka te sur Ferre, que Ferre alingaka mingi basa pembe, yango nde babomela ye carrière na ye. Mpona alobaka bongo, mais Merveille Kamba était avec Koffi, bayebi nde batruka Ferre. Koffi, Merveille Kamba il connaît l'histoire nde botrika Ferre, batrika Ferre, batindele mwasi moko boye. Ferre mpe lokola aza ne mutu moko boye sans discipline, asala erreur akusha na fille wana, mais moto atindelaki fille wana ezalaki nani? Koffi. Po abende ye moto na ye. Yango Merveille Kamba a toujours dit na émission que oh non, Ferre fa kebaka na basi, aza na discipline te, yango wana batrika ye. Pourquoi il dit ça? Il connaît ce qu'ils ont fait à Ferre. Ferre nde azalaka ayebi na ye te, nde azalaka kaka na bapeti na ye ba PD wana tout ça là. Oh, vieux tala momi olele mabe, tinda ye, tinda ye, atindi ye. Nzoka nde PD wana azalaki pa Koffi, batravaille fille moko boye, bake babendi yo eloko na yo, ale succès na yo, makambo mosusu ozosala esimba su te, banzembe ekokóma su na plafond, bana okóma te. Eza ba fake, molili existaka. Oh, soki lumière existaka, fo molili ezala te. Soki Nzambe azalaka, seke Satana mpe azalaka. Bobo yango ndeni. Nzambe azalaka, Satana mpe azalaka. Eza azalaka mpe ya solo. Bobukana te ke Satana azalaka te, azalaka. Molili ezalaka, lumière mpe ezalaka. Et Koffi Olomide sait de quoi je suis en train de parler. Bato nyonso bayebi lisolo ya Passe Ecosse. Bato tout baza na quartier na te bayebi lisolo oyo. Tu n'arrives même pas à kopesa mes condoléances na famille ya Passe Ecosse. Ata cotisation kutu okotinda no mpe te. Yoka wana koluka ba conflit na bato. Koffi Olomide azalaka toujours na tendance ya koloba na biso ke même na émission oyo, donc aza na même formule ayaka nango na ba émission nyonso, victimisation. Koffi Olomide, nayembaka deya ba Dieu voit tout, bakosela nga naza na sida. Bato bakosela, toyebaka te baba nani. Yo moko créa ba histoire na yo pour créer buzz à l'époque. Donc oyebaka deya buzz à l'époque, donc précurseur ya buzz ko Koffi Olomide. Omoni nga Koffi Olomide nayebi ye bien, kansanga moto na bota ye. Koffi Olomide nayebi ye bien, procédure ne ezalaka bongo, victimisation, victimisation. Bakosela nga, botuna ye nga nasala ye nini. Bango bato nyonso balobaka nasala bakala problème na nga, me botuna bango, bango moto bayaka koattaquer nga, ese nga nasala bango nini? Siko totala neti na émission oyo awuti osala na sango, il est en train, batuni ye question sur Doudou Adoula, animateur ya Zaiko oyo ye mpe kuta yiba bacri na ye, akufi. Me tala nde azotumbola Nyoka Longo, aloba ke Nyoka Longo azobeta nde baconcert normal. Ondima te ke vraiment akufeli musicien na ye. Namoni ye na Guinée abeta nde baconcert normal, ondima te ke akufeli musicien. So nde otumbali Nyoka Longo bongo, ntango akoya na émission asiliki, yo olobi ndeti nini? Ke yo mutu malamu kaka otumbola mutu, eh? Mutu siko ntango akosilika, aye na émission asiliki, oloba neti nini? Ke yo oza kaka mutu malamu. Alors, mais pourquoi olobaka tout le temps Koffi Olomide vie liseke? Pourquoi olobaka tout le temps na bémission na yo ke nga aza na nga parfait te, naa mpe kaka moto te? Ça veut dire que oza mpe na mabe na yo. Mais pourquoi bamabe na yo wana yo okoka koreconnaître yango te? Nayebi te soki bato bacomprendre nga bien. L'heure de la vérité arrivée, mettez-moi mes likes. Koffi Olomide a toujours dit que naza parfait te, naa mpe kaka moto, naza na badéfaut nanga, naza parfait te. Oh, so pourquoi yo okoka koreconnaître kasi badéfaut yango te? Lokola oyebi ke oza parfait te, oza saint te, oyebi yango, oza na badéfaut na yo, pourquoi soki okoka koreconnaître yango te? Ezalaka ke soki problème moko eza en conflit na un artiste, yo olobaka ke botuna ye ngai nasali ye nini. Oh, mais soki oyebi ke oza parfait te, okozala mpe na défaut, okozala mpe na en tort, ndeni okozala kaka na raison? Botuna ye, seke batuna ye, seke ye moto aza en tort, yo ozalaka kaka na raison, seke tolobaka oza saint. Alors Koffi Olomide, nayebi te so bato bacomprendre makambo na oloba, mpo yo olobi ke oza parfait te, ozalaka mpe na mabe na nga. Sikoyo mabe na wana oyo ozalaka nango eza neti nini? Mabe na yo, Koffi Olomide, leka mpe na émission jour mosusu oyebisa biso ke nga mabe na nga ezalaka boye boye boye. Lobaka mpe yango, mpo yo olobaka kaka baninga ke botuna ye, batuna kaka bango, donc bango moto bakaka bato mabe. Alors osoki alobi na nga te, nga na oyeba ndeni yo oyebi te makambo yo eprovokaka bato. Neti boye ozoprovoke Nyoka Longo, ntango akoleka na émission, ye siko abimi moto mabe, yo ozotumbola ye ke ake akobeta concert, azoyoka ata mawa te, musicien ye akufi. Eza provocation, surtout oya kointerpréter yango na ndenge na ye. Batindeli ye parti wana, bakateli yango, asiliki, aye na émission, akomi kofinga yo ou atindi bato na ye bafinga yo. Yo ke eloba nini? Ke nga vraiment makili ya mabe neti ye na botuna ye nasala ye nini? Osala ye neti nini? Nini ozotumbola ye? Olinga kosala ye nini? Na même émission ozo insinuer ke Fally ayeba oloba français te, anglais yango kutu faut mona anglais yango oye koattaquer Fally. On sait tous makambo olingi osala wana. Fally yango olingi olobaka ayebi français te, yo oyebi français bon, osala album ya français te, ndeni ti siko, eh? Ndenge ozala na batube ya français te ndeti Fally aza nango, yo na nzembo nini apart toyebaka si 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 si? Français soki kaka na si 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 si, biso oyebi Fally français, banzembo loka ba Si tu me laisses t'aimer, bamadani encore Fally, banzembo loka ba oublier, bamadani, tant pis pour eux, pourquoi tu ne m'entends pas, donne-moi tes soucis, wana nzembo abongo te. Et tes peines, je combattrai pour toi. Koffi Olomide oza na nzembo abongo te wana, huitième merveille te, banzembo ke lelisa bato laisse oza nango te. Na ki français no ebele oyebi wana, soi disant ozo insinuer biloko moko, bozo attaquer Fally indirectement, ozo créer ba provocation. Après yo nde olobaki oyebi te. Botuna ye, bakotuna ye neti nini. Olingo mema Fally à bout de souffle. Okomi ti kotanga ba warrior na munoko na yo. Fally n'a jamais utilisé le Koffiphile, même na débat carrière na ye. Alobeli eloko te sur ba Koffiphile. Asala musique mpo na ba Congolais. Ba Congolais ba comprendre que nzela ya solo eza ya Fally, bakomi ba warrior. Biso nyonso towutaka quelque part. Eh. Okoka ko reconnaître ba défauts na yo te. Ntango ozoloba ke eh, batuni osanga tuni yo ke me nde nini concert ya Fally U Arena osale okendaki te, oyo te bapesaki nga invitation te, bongo video donc okendaki te, okendaki pa Ferre mpo boza na ba bon rapport na Ferre. Ok, so okendaki pa Fally te mpo boza na ba mauvais rapport. Siko boza na ba mauvais rapport mpona nini? Réseau eza nini? Mpo bozalaki bien seke ezalaki na eloko yo osalaki ye mpo ase retire na yo, mpo aya na matanga mama na yo, mpo yo osepelaka na bato baya na matanga mama na yo. Oboyi kotanga komba JB, olobi ke JB bango basouhaita yo eloko te, bakipa matanga mama na yo te, yo mpo kosouhaite mes condoléances te mpo na Seguin. Ok, mais Fally oyo ayaka na matanga mama na yo, na matanga so ya tata na yo, so mama na yo, ase retira mpo ani? Pourquoi Fally ase retira, akóma na coin na ye, abwakisa yo? Mpo oza kaka motu malamu, hein? Koffi Olomide, apprend à reconnaître tes torts. Oza motu moko boye olingaka baproblème, olingi kodétruire bato, olingi bato baprospere te, olingi bato baprospere te. Donc na mwa ba 2000 like no ba 1000 like na omona mikolo na page na Instagram, yango nde ozolingi obetela bato hippodrome. Eza wana sala, eza wana kabeta te, tozozela yo na public nini? Eh, bavi bazosala maseki, bakoba teke makambo eleki déjà. Atoki osala kisi na minute oyo, Koffi Olomide, age eleki. Satana kutu na bato bapesaka kisi yango, bapesa yo kisi, jamais okóma na niveau Fally, jamais. Pourquoi? Parce que okoli déjà, osali trop wana. So na énergie wana te, bakobebisa kisi na bango mpo na yo bakomisa so na niveau mosusu nde ozalaka kala. Non, quand tu étais jeune, eza makambo mosusu. Musique lelo ekomi mpe makambo ebele ebele, badéfis ekomi ebele. Donc Koffi Olomide, il faut se calmer. Ntongo oleka baémission, ocréer ka même stratégie, même elobeli, même formule ya victimisation. À la fin, les gens ont capté ce que tu fais. So nde okoprovoke Fally bo oremixe liso epucha, nazo remixe epucha na jr soki nini yango wana. Ça veut dire que Fally astika devoir, hein? Kaka epucha yango oyo baremixaka na nani oyo yango te na Ferre, boremixaka banzembo Fally ayemba. Seka tika devoir, hein, na Quartier Latin. Fally atika devoir, hein? Mais les Warriors ne te soutiendront pas. Tant que tu n'es pas avec Fally, les Warriors ne te soutiendront pas. Bakosoutenir yo te ba Warrior. Osala concert nona bakofifi bamibange wana, bata troisième âge soki quantième âge wana, obetaka concert na obongo. Et Koffi Olomide qui dit même que oh non, osoki ke mayele yango ekofingaka kama bato balobaka mayele. Batuni ye question oyo ozwaka bamisi ya Wazekwa nde ninga na okende ozwa bamisi ya Wazekwa. Vraiment, ngai nake ozwa bamisi ya Wazekwa, nakendaki wapi mpo nake ozwa bango? Oh, donc obosanaki baexpression mosusu toutilisaka na lingala, elakisaka mpenza directement bon, eza mpenza na littéralement elakisaka même chose te. Tokana baexpression na biso ya, par exemple neti tolobaka ke non, ah, moto atonga ndako ezalaka Fally, moto atonga ndako ezalaka Fally. Elakisi ke Fally moto azalaki maçon, abandaki kotonga yango na ebandeli, atie bafondation, babiloko nyonso. Non, ezalaka expression moko toutilisaka, par exemple mpona koloba ke mokolo ndako oyo nde Fally. Na biso bato, immeuble, moto atonga ndako ezalaka Fally. Toloba biloko ya bongo te. Expression wana toloba yango na communauté congolaise, mais elakisi te ke yo moko, ye moko Fally yango, par exemple personnellement moto akendaki kotonga ndako yango, abandaki ye na fondation, asombi, atie brique, asali soki nini yango wana, ye moko maçon. Non, mais elakisaka kaka ke yo nde mokolo ndako wana. Ndenge moko mpe kozwa mission ya Wazekwa elakisi ke yo okendaki kozwa bango. Non, elakisi ke yo otindaki baproche na yo bakende kozwa bamisa Wazekwa. E biso toyebi ke eza bongo. Moi, mon cousin Gabana me l'a dit. Koffi Olomide atindela bango mbongo. Atinda mutu. C'est à l'époque, il y a mutu moko il y a pas Koffi wana. Mutu moko ayebani boye na bosani kaka kombo na ye. Azalaka na Koffi ti lelo kutu mutu yango. Atinda mbongo, bapesa bango ba mbongo, bapesa bango car. Gabana Tachu, mon cousin. Akota azalaka pa Wazeko, akota pa Koffi. Boma ba carrière ya bana wana. Jos moto azalaka na banzembo na bango na bagabana fale batia nzembo na bango c'est wana cultura pays ezo pela. Wazeka na succès à cette époque là. Bato bayebi bayebi. Wazeka na succès so batiaka nzembo so Koffi abebisaka ba plan na bango te. Wazeka alingaka asala susu mama na succès balingaka basala album moko elingaka esimba. Po bana sala deya ba extrait na ba émission ezalaka deya kokanga déjà. Tozela Jos, Jos talaka chef d'orchestre atika na ye mpe akenda pa Koffi. Koffi ayibi bango nyonso moto nyonso. Après olobaka ayebi te ndenge bayiba étoile ya bato. Yo tala ba preuve ebele ya bato ba étoile ya bato oyo obebisa te. Biso tala ba preuve ebele. Yo oyebi te nde bayiba étoile ya moto. Oyebi yango makasi Koffi Olomide. E azokumisa Ferre, Ferre abetisi nga concert. Po à l'époque na nayaka nga moko kaka na nabeta ba concert, ozalaka yo moko te Koffi Olomide. Ah, ta ba langage mosusu Koffi abimisaka lelo. Po ayebi ke moto aya koloba te, bato bakipa makambo na ye te, bamonaka ye lokola liboma. Ayebi ke moto akipaka makambo na ye te. Tina azoloba bongo Fally, akanza neti Fally un jour aya na émission ya télé, aya ko expliquer conflit aye na Koffi ezalaka ndenge nini. Fally ne va jamais expliquer ça. Ou bien JB moko, JB oloba makambo na yo te, lobaka nde olobaka wana, botuna bango. Nasala bango ndeti nini? Wazeko aye mwana sikoyo aye koloba makambo yo osalaka. Alors lelo komi susu ote tshoura mbongo nayebi ye te. Vraiment ndenge nde badi asi adementi asalaki dementi wana. Oyebi nayebi ye te tshoura mbongo wana ngai naye jamais tosolola. C'est faux, c'est faux. Ouais, mais oyo c'est vrai nazalaka nga moko na obeta ba concert na ba Bercy oyebi te yo moko ozalaka yo moko te yo obeti concert na Bercy après quelques mois Wera na JB babeti bato nyonso babeti makambo nyonso oyo osalaka la bato après oyo basalaka yango certes banda ozala peut-être moto banda osala yango un peu plus tôt que baninga mais bato nyonso banda osala yango après yo oza différent na Fally. Fally lelo sikoyo asala makambo mosusu ke asala yango liboso atiki bar likolo bato baoya baobeta motu baokoka te. Baokoka te. Bato baosala baobeta motu baokobeta U Arena te. Bato baokosala ba tournée africaine te. Bato baokoka donc Fally atika disque d'or bato bazwaka te ti lelo. Single d'or bato bazwaka te. Bato batiaka monoko nayembaka danger zwa disque d'or zwa single d'or bazwaka yango te ti lelo. Atika défi et puis tikala bongo. Tokende ya 3 ans oyo. So tolobi to compter banda 2017 banda kozwa soki 2016 banda kozwa single d'or ya liboso so 2017 ti lelo combien d'années yango 8 ans yango yawa moto akoka kozwa single d'or te. Mais yo neti makambo nyonso banda kosala bato banda kosala yango na même année que yo ou soit quelques mois après yo. Donc ça eloko moko te ke sika wana banda kosala yango nga moko banda kosala nini yo moko banda kosala à l'époque. Osala neti nini yo moko Koffi Olomide oyo bato mosusu basalaka te. Osala eloko te. Neti nini osalaka? Osalaka eloko te. Nde nalobi boye nafingi Koffi. Nalobi kaka vérité te. Osalaka eloko te seri wana bato nyonso banda kosala makambo yo osalaka. Obanda kosala bango, osala yango nde avant bango peut-être. Wana nde tokondima. Mais koloba te nazalaka nga moko, ozalaka yo moko na mboka nini? Kote nini? Ye lelo ozoyoka sikoyo soni ko assumer makambo ya Rwanda. Ozobanga te, concert ozobanga ba combattant batelema. Hein? Okomaka donneur de leçons. Mboka na biso boye na boye. Boye na boye ba conflit, ba nini nini, ba nini soki nini. Et Koffi qui dit que non ba artistes mosusu, ba journalistes ba bien na bango, bango wana bayaka kofingaka Koffi boye na boye na boye. Oh. Bo bato bazalaka bien na yo, ba finga ba artistes mosusu. Yo pekisaka bango. Opekisaka bango te. Ndeni okokondane kaka bato oyo bafingaka yo par exemple. Yo pekisaka bato oyo bafingaka ba artistes mosusu oyo baza pembeni na yo, oyo oza na contrôle na bango. Oyebisa bango ke botika bofingaka Fally te. Olobaka yango te. Ozalaka content ke bafingaka, oyaka wana obengaka bato. Et puis Koffi Olomide oloba nini? Eloko mosusu nalinga nabosana. Veliseke. Veliseke alobi ke oh non, nga so nazalaka na magie mpona makambo ya kisi te, alinga wangana ndeti aka na kisi te. Longa okosa bacongolais boye mpo ya nini? Eh? Okosa bacongolais boye mpo ya nini? O te, so nazalaka na magie moko boye, bato tu bafinga ngai, kasi bango nyonso nakomisa bamosusu bababa, nasala soki nini. So nasala yango te, eza mpo naa na magie te, ngai nazalaka mwana Nzambe. So ne lukuta, biso nyonso omona bamakambo. Koffi nde okokaka nde te kokosa bato te ke no omeka bato nyonso. Ngai nayebisaka bino te, nasala analyse ya Koffi boye bu na butu, tobomi mwinda, mpo ngai alalaka toujours molili. Bomi mwinda boye, mwinda epeli na poto, eh. Moto asimbi interrupteur te, mwinda epeli. Et pendant avant mwinda epela, na olota ndoto mabe, na omona Koffi mpo mwinda epeli. Mwasi na nga aganga, mwasi ya mondele agangi. Tomona na phénomène na bongo te. Sikoyo moto amoni bolobake non, azalaka na magie te, azalaka soki na nini te. Bo bato mponi bato nyonso bamonaka ye moto ya likaso atémoigne, babeta ye bambata na butu ntango asala analyse mabe sur Koffi. Boti okosa bato quoi. Koffi Olomide okosa bato banini? Oza nde eloko te, oza nde na pouvoir te ya kosala yango. Oza na kisi na yo, mais ya niveau wana te, ya niveau wana te. Soki ya ndenge nini omekaka bato, esimbaka nde te. Yango wana olobake non, neti oza na magie te. Oza na magie, omekaka mpe bato, mpo oza seul artiste depuis histoire ya musique congolaise ebanda, seul artiste oyo abengaka bajournaliste eza yo, oyo alelaka so basali analyse mabe, aya siliki. Le tout dernier journaliste oyo obengaki eza citoyen du ciel. Ayebisanga yango kutu nga, alobi: "Ah Vincent," alobi na nga, "nabeta yango kara, napesa ye makambo te, na kofula ye te." Nga alobi: "Wi, kofula ye te." Ya na sila sila kaka bongo nde asila wana, akosa bato na talent. Bana 20 ans, talent nini ya bana 20 ans? Outi obimisa baalbum no awa, motu moko te ayokaki yango. So ozalaki na talent bana 20 ans, kasi biso bana ba 20 ans, kasi nga toyoka yango te. Wana talent bongo te, talent esila déjà, okoli déjà, tika. Talent esilaka. Eh, bi bolinga bima na porte te, bolinga kodiembela succès boye ti 48 ans de succès. 48 ans obanda yango na nde nini? Mpo na minute oza na succès te, okóma nde na buzz. Eh, artiste mobi abengaka bajournaliste, abenga Valeria, abenga oyo, abenga oyo, abenga oyo, abenga bato nyonso ye abengaka. Seul artiste oso basaleli analyse asepeti, abengi ye yaka Koffi te. Abengi, asiliki vraiment, vraiment quoi. Yaka quoi, tokutana na Champs Élysées, vraiment tokutana quoi. Bokutana, bosani. Yo obenga bato nyonso te, ntina ndako na yo obenga bato nyonso, bato bayebi bakoma bato babenga, botelanga bakoma bato oyo abenga déjà, boyebi. Fally ne peut pas le faire. Fally oyo wapi akobenga yo mpo osalaki analyse ya mabe? Sala kaka nde ozosala wana te. Soki otiki kosala yango, yo mpe kaka moto oyeba soki otika to ocontinue. Mais seul moto alelaka lokola yo aza te. Ngai vraiment, vraiment nakipaka te quoi. Okipaka te, yo obengaka bato, oza lokuta ya Koffi. Oh, oza lokuta makasi. Veliseke na ye, nayebi ye bien, okanisanga moto abota ye. Eh, nayebi ye bien, vie wana ndenge ase comportaka, aza lokuta. Et pour clôturer, alobake ya luka musicien moko ta part Cindy Le Cœur. Lukuta, mpo lelo akomi mwasi na yo. Eh, mpo akomi mwasi na yo te, apesa yo bilenge, okomani bilenge yango apesa yo. Même toza mpe en insécurité, otala âge. C'est ça le problème avec les papas congolais. Okomi mokolo, olika mwasi moko boye ya jeune fille, akoboma avant l'âge, mpo makambo ye aza nango mposa, yo okopesa yango te. Ngai papa moko boye bongo na Berlin awa na Allemagne, aza mokolo, me bakosaka ye fille moko boye, bayele fille moko auta Kinshasa, baliaki eka bambongo. Mpani bakongole bakaka bongo? So akomi mobange, akomi mokolo, akomi linga sikoyo azwa bajeune fille. Nayebi te ezalaka nini esalaka bango bongo. Bon, ngai akomi na mobange te, nayebi te. Ngai mpe ntango nakoma mobange, oma mpe nakoma lokola baKoffi, nayebi na nga te. Me ngai nao préféré ndeke nakola na mwasi na ngai, nde nakola boye ti nakoma mobange. Nso Nzambe abateli biso. Eh, okoli na mwasi na yo, ke ololuka ke okomi mobange mpo komoluka jeune fille moko boye bongo, osatisfaire ye ndenge nini? Na kimobange toza kutu na bajeune boye, tozopota na basi na biso. Eh, ekomaka ke tia boye, zongisa boye, mpo ozolingaka ozala na performance moko boye ya makasi. Sikoyo soki okomi sikoyo ba âge wana. Ale yo ozwi sufi ya jeune fille, oluka osala neti nini? Okóma lokola Kofi bilobela yo te. Nzoto na nga mibali vraiment so neni lokola mwana 17 ans. Ah, ekomi siko bilobela, eh? Yo mo cardio eza te, ata oza lelo oyo mibali eza lokola bana 17 ans. Bongo cardio pema wana, pema. T'as le cardio, toi, Kofi, t'as le cardio, toi, papa, eh? Oyo tomonako sport, omela pema lokola chameau mpo na mwa libenda mokie, omeli mpe maloka chameau. Bon, mwasi ayebi soki lelo fo lelo osala nde nini na age no wana, ozo te torturer pour rien. Stress wana yango ekoma komema otina baplateau de télé, oloba ba n'importe quoi. Yo okenda koluka Fally nde ozolobaka esindi kaka nde moto oyo okenda koluka. Yo luka Fally te, baémission ezali. Yo moko oloba yango, otinda Eric Tuti bayela yo musicien moko boye aza na capacité soki ndeni akokana na Bouro, aleka Bouro boye na boye na boye, mutu moko ya mie lokola Bouro, mais aleka ata mwa moke vraiment quoi. Ti balukeli yo mutu moko, oluka Fally po ani obenga kasi transfert le plus cher. Anelka ofuta bambongo te, balongoli na orchestre na bango Faustin Diata tosala. Olobi mutu oyo nayokaka disque na bango, eza vérité. Siko lelo nde olingi owanga nango, si bino mo bosalaka eloko moko boye wana, anniversaire ya Quartier Latin, opesika yo meilleur artiste aleka na Quartier Latin de tous les temps, c'est Fally. Ye moto aforsaka bino. Arrêtez ça, Koffi Olomide, eh. C'est tout pour moi, ton youtubeur préféré. Si t'as kiffé, tu t'abonnes, laisse-moi un commentaire pertinent, partage, like, on est ensemble. Paix sur vous. Voilà, là c'est pour voter au Cora Award. Vous partez sur Instagram, sur la page Cora Award, vous cliquez sur les liens qui sont dans la biographie et ça va vous emmener sur cette page et vous allez choisir là où il y a Fally Ipupa. Vous cliquez, vous votez. Ça va vous demander de vous enregistrer, de mettre email, tout ça et tout, numéro de téléphone. Vous faites ça, vous votez autant de fois que vous pouvez avec différents emails. C'est la même chose avec Trace Award. Trace Award, Fally est nominé dans deux catégories, de meilleur concert et meilleur artiste masculin. Vous partez, il y a un lien dans la biographie. Vous partez, vous cliquez, vous cherchez Best Male Artist, c'est en anglais. Vous descendez, comme vous voyez là, comme je suis en train de défiler, vous voyez, vous avez vu Fally, Fally il est là. Vous cliquez et vous votez. Vous cliquez en bas, ça est là, vous cliquez encore en bas, vous votez Fally, vous mettez vos coordonnées, tout ça là, numéro, tout, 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 tout. Vous n'êtes pas obligé de cocher ces cases-là, vous pouvez laisser et puis vous votez, c'est simple.